photo pamba on va faire que bakanga na biga okeke bakiza osalaka et comme drame na Congo mais mon boyebi mais oui mais tolo bango kutu soki ezalaki yo na part na ye non les petits nangai petit moi je suis votre papa bino tous les longa papa na bino problème nangai ça succès au trop problème à Kofi succès aussi la tête dit le na auto misaka ba remix banzi makare mais jikaka denga na ko de la terre photodrome donc je te dis problème yango on a trop de jalousie balobi Cindy Leker a memeli Koffi Olomide libabe depuis Cindy Leker a kota na vie ya Koffi Olomide vie ya Koffi Olomide beba depuis Cindy Leker a kota na vie ya Koffi Olomide bandeko tous toyoka ngo mingi est-ce que beaucoup changer discours langage wana pe toyoki yango pe mingi pona yango vraiment je vous dis la vérité toyoki yango pe mingi je vous dis la vérité pe tolemi yango a BBC orchestre to a BBC via Koffi Olomide c'est le pensée na yo ou bien c'est le mbongo ba futi yo a BBC via Koffi Olomide a BBC orchestre selon côté na yo ya qui est censé ou bien côté na yo ya kolinga komi benda po batu moko boye batala yo bacha yoka ezate ofandi na ndako lali olamuki olobite kinganda BBC via kinganda me bandeko na ndenga mabete tozala batu na ndenga mabete tozala batu quand même toza pe sérieux sinyo bo finga lelo a réussir quand même kotonga vie na yo parce que yo na musala na yo ya kofinga batu ya kolia mbongo ya YouTube même énergie aux anango ya ma chérie aux assis aux même énergie au ko garder si na ki 50 ans na yo eza même énergie au garder ti na 60 ans na yo. C'est toi les salut mes abonnés, salut tout le monde, j'espère bien que vous allez bien. Tata Judith se porte très bien par la grâce de Dieu. J'espère bien que bafana mo pas au bazar. J'espère bien que bafana mama si bazar. J'espère bien que bafana il y a Frégo la Bazali, j'espère bien que les fans il y a Inansubi Bazali, j'espère bien que les fans il y a des musiciens au Bazali ko sala lolendo ya mboka na biso pas na kati ya haine mais Bazali ko kende nango malamu Bazali. Voilà. Na ko banda émission na ngai na lisese koloba boyi. Ko kanisa te lolengo sekisakanga pe lolengo lobanga mabe nanga na ebite ko nganga. Nasina yeba nanga mais nasala ensemble pour na linga couper ça yo temps. Voilà. C'est très important. Merci beaucoup. Togolemba kolobate, tokokata kolobate, soki makambe hippodrome et silité. Voilà. Pona bato bazali kotuna hippodrome ekozala to ekozala te la famille. Nga pona nga jika ezo engagé nga ezala. Na bandeli bato bazotuna nga jika hippodrome ekozala to ekozala te pona nga jika na bandeli ezali ko engagé nga ya maloba nanga nazali ko asimenga nazali ko asime yango ekozala peut-être ekozala na hippodrome de Vessel de Paris peut-être ekozala sika mosusu mais je vous dis que Koffi Olomide a obéta concert na mois de juillet wananga nazo yango pa mutute mutu moko signaler nga te mutu moko tapesi nga news selonga. Pourquoi na lobi selonga? Parce que Koffi Olomide a tikali koya ko annoncer awa na internet ki nga ne nazaboye na obeta sous concert. Alors le quoi mon pa wa tikali koya ko annoncer awa na internet teke a obeta sous concert la famille nga na yoki yango pa mutute nga na affirmer yango que concert ya hippodrome ezala hippodrome te ezala place mosusu concert et pour salima. Alors pour na bateau bazo zela basali ba calcul ba préparer ma finga lolenge ba ko finge la Cindy lolenge ba ko finge la mama si lolenge ba ko encadrer mama si bato wana je crois que ba ko zela makasi tant qu'on a commis na point ya mama si de place to loba et loba mana ba point ebele balobi Cindy Leker a memeli Koffi Olomide libabe depuis Cindy Leker a kota na vie ya Koffi Olomide vie ya Koffi Olomide beba depuis Cindy Leker a kota na vie ya Koffi Olomide bandeko tous toyoka ngo mingi. Est-ce que beaucoup changé discours?
langage wana pe toyoki yango pe mingi. Pour yango vraiment je vous dis la vérité, toyoki yango pe mingi. Je vous dis la vérité, pe tolembi yango. Parce que bato pe toyebi bazala na ba vie pe ya Koffi Olomide, basala pe le côté to rappelaka bango, to rappelaka bino chaque jour. Donc cela veut dire que toyoki pe mingi. Bon luka mafinga ya sika parce que wana komi le kola. Chaque jour pondu. Chaque jour pondu tolembi yango. Bon changer penza. A BBC orchestre to a BBC via Koffi Olomide. C'est le pensée na yo ou bien c'est le mbongo ba fouti yo. A BBC via Koffi Olomide, a BBC orchestre. Selon côté na yo ya qui est censé ou bien côté na yo ya kolinga komi benda po batu moko boye batala yo bacha yoka. Ezate ofandi na ndako lali olamuki olobite kingandi BBC via kingandi me bande ko na ndenga mabete tozala batu na ndenga mabete tozala batu quand même toza pe sérieux na ndenga mabete tozala batu pe tozala sérieux a BBC via Koffi Olomide a BBC quartier la te ozomona te ke Koffi Olomide nyonso ezokomela yeboy ezapo na yo moto ozoloba yango ozomona te ke ozata na sonité. Ngana zongaka bandeko na zongaka sindile cœur asali na vie ya Koffi Olomide 18 ans tozo kende 19 ans et ça la même au-delà mais biso tozo compter oyo tozo mona. Mais avant mama si akota la vie ya mopao azalaki na mutu tozongi ba ne derrière toyeko bande la vie ya sika o azana ngolelo selo yo soki balobi bazongisa mopao ya kala na mopao ya lelo olinga mopao ya nini parce que tant bolobi que depuis fi mwana na kota na vie na ye abebisa vie na ye cela veut dire que bobeta lisu musique ya Koffi na bandako na bino te bolobela lisu Koffi te Koffi alimwa Koffi alukoma na ye porté disparu toyebi kutu vi na ye te toyebi kutu position na ye te donc Koffi akoma lokola bato mosusu mais tant que yo zolobela ye tant que yo zoluka kosala baisse au nom na ye bandeko je crois que azaka en actualité oyo ezosala bino bongo eza haine oyo ezosala bino eza motema mabe oyo ezosala bino nakoloba ngo eza kindoki oyo ezosala bino eza eloko balobaka bor ezanga kombo donc eloko moko ezanga kombo ezanga signification ezanga base ezanga source ezana soubassement te nde eloko ezosala bino bwana haine moko ya makasi envers mama ya batu envers jeune mama envers mwasi ya batu niveau ya haine boza nango donc ezomema bino bo raisonner ba raisonnement moko boye ya buzoba oyo ezata na fondement te ba fondement moko ya buzoba. Ça je vous dis la vérité la famille parce que niveau ya buzoba et puis ba n'importe quoi au buzoloba nazo monango eza même pas na sens eza même pas na donc soubassement moko eza na cité parce que lelo ko vertical ko disparaître. Ezaka otali oyo muto asali eboy même quelquefois ni ya Koffi Olomide vous arrivez à faire ça vous arrivez à détester cette femme pourquoi asala binoni eloko moko te eloko moko te annulation ya ba concert ya mopao ya kala. Est-ce que ça fait partie de maman si? Non. Bite na bine zalaki maman mon pa kota prison, n'est-ce pas? Ti bo sala ba marche. Ti bo signa ba mikanda. Ti batu ba bima ba pays na ba pays. Bite zalaki ni Koffi Olomide kota prison.
20 ans, 18 ans, jusqu'à Tofanda Kabo Ebi, mon père Abima Molongi. Si siko boko mela soite likolo ya likambwana. Ti siko boko sipote boko ka ko sipote yangote likolo ya likambwana. Quand est-ce que mwana mwasi wana akoma mutu mabe modèle bino bo présenta kaye, modèle bino bo finga kaye, modèle bino bo loba kaye. Quand est-ce? Au contraire, elle était là comme l'habitude de la lobaka. On a opé sa mobile ma casse. On a soutenir mon bali na. Alors ceux qui ont eu koya lelo, on le dit que depuis moi on a kota na quartier la terre, on se débat. Moi je suis désolé. Et puis kolingate ngana za la même vie na yo. Kolingate ngana za la même vie na yo. Kolingate tous à la même vie na yo. Kolingate tous partager même idée. Kolingate tous à la même esprit. Et ça n'a sens et qui est bien té. Jamais de la vie on a tout partager même esprit, même langage. Jamais de la vie on peut convaincre nga nandima ke pona mamasi lelo mo pa akomande. Question à poser bino akomande nini azakande na za kofiro. Alors c'est là yo moni mo pa akomande. C'est là yo mona mo pa akomande. Aboni makamo makasi boy. Boni mutema mabe mingi boy. Mutongo atazando ki koza na ba niveau bongo te. Ataza mutema mabe attaque azakaza mpemba ataza stonko pemporte bakombo boko pesa moto. Atazando ki ya modèle ni bokoza na mutema mabe na vie ya moto jusqu'à ce point là. Non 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 non, ça je vous dis la vérité, pas jusqu'à ce point là. Pas jusqu'à ce point là. Un peu de limites. Un peu de limites, la famille. Ce n'est pas normal, ce n'est pas juste. Un peu de limites, la famille. Et ça l'a raté. Il y a peine à sens. Et ça l'a raté, il y a peine à sens. So Nathalie Mutuluwa Bakali, Nathalie Mutuluwa Nene. Namuna bango kaluwa ba lipeka peka, bazaba tozamba kela bolimbisanga. Mutu akima ake kofanda na désert na Dubai. Esika vie eza passe parce que aiba mbongo ya mutu. Siko comment vivre na musolo, oba pesa ka epo afinga batu. Et là, on nini oyo nene akoloba na vie ya mopao kolongola mopao koma mopao jamais de la vie. Babilo musu totika oloba totiko pelisa moto parce que toza na période ya attente ya concert. Toze après concert toi ko se retrouver na force. Après concert toi ko fanda to mi poser les questions. Bande ko na biso ba panze sango eza bien. Na musala oyo guerre ezalaka. So sala musala ona guerre, ma chérie olela. Ondimate ole obimisama ya misu. Olela. Ondimangote, je te dis, c'est la pire vérité. Ondimangote. Ondimangote olela. Parce que bino mo kanisa lelo ba 40 bwanango ba 40 quelque bwanango ba 30 quelque bwanango bozonga bana. Et au comme la bino qui un jour bino peut beaucoup mieux. Si yo bo finga lelo a réussir quand même ko tonga fina ye. Parce que yo na musala na yo akufinga batu. Ya kolia mbongo ya YouTube. Même énergie oza na ngoya ma chérie. Oza si oza même énergie au ko garder. Si na ki 50 ans na yo. Eza même énergie au garder ti na 60 ans na yo. Non. Parce que on me sent déjà YouTube pour finga, on me sent ça déjà pour finga pour battre batala yo. Est-ce que vous êtes sûr ce qu'on changer concept il est ko sala battu ba Hollanda yo ba Hollanda te. Parce que so balingi ba pesa référence na yo, faut ba pesa mona mafinga. Alors pour na chiter na on a lobia moké. Pour na nga concert eza. Na concert ekozala.
tozala concentré pour na tia commentaire na chat pour na longola commentaire na longola te mais concert ekozala tant que ye moko moto aloba na biso fansa ki biso alobi ke concert ekozala te alobi le côté en tout cas magie kana lelo mo oloba te na ndimi ke concert à hippodrome ezala pe ezaki to ou makasi. Merci beaucoup, je vous aime, je vous adore, je suis là. Bye.